bana mokili mobimba bana poto bana ya RDC partout vous allez goloka tout soutenir Fally le King Fally Poupa moi na biso star na biso bona New Arena concert et les Kamalamu biso penza tous appena simana yo. Zusenga ete mukili mobimba balanda masolo oyo ndengezene mpona concert ya New Arena biso mpenza ne tozali wanga moko papa na yo vie na yo le grand père Pince Bozi Boziana le grand Mayas tozali vraiment nsima na yo tozali nsima na yo biso bana ya Mai Ntombi.